Ndako le génie Werason America. Toza lelo Wera America, Wera America. Nayebi ke Wera America bakosangana awa avec bampangi bato ebele, bastaff, bagrand staff awa ya makasi, banoko ya kote, c'est-à-dire grand concert ezali awa après Zénith. Toza kobeta mama na concert asala 5000 place. Wera America, Wera America, Wera America. Alobi alobi Wera America. Werrason ne tombera jamais. Wera America. Alex Ntima, oyoki boss ndenge alobi Wera America. Wera America. Ouais, Wera America bayambi biso kitoko, basombeli biso ba bilamba, bapesi bambongo, basali makambo mpenza. Tuka Wera America, merci. Tomoni mpenake bino bosimbi mpena bendela Amérique. En tout cas, merci na bato nyonso ya koloba eza te te, toyebi te. Wera America sa bino, ah, nde mobulu kaka kua. Wera America, nayebisi bino boza mystique na sentir ke baaméricain bozalaka baaméricain comme nga mpe kako nakoma nanga déjà américain. Donc nayebi te, Wera America niveau ye wana mpe azokanga kuna déjà. Wera America, Werrason ne tombera jamais. Wera America. Alex Ntima, oyoki boss ndenge alobi Wera America. Système, mais na retour na biso nde tozonga na kino wana, nayebi ke maître Ninja aza wana, azocontrôle makambo kaka na donc tozokotela no maki na kati ya zamba. Na kati ya zamba. Eh? Maki wana bato bapreparele biso yango eza le chancelier Werrason. Le chancelier Werrason baye mabe aye moko président, le chancelier honorable Lutumba Aurélien. Nayebisi bino eza ya koyinda. Okota maki wana na cadre kaka ya Zénith, tobebisa Zénith dega. En tout cas, nayebi te. Et sans oublier Dr Ige Malongi, balobi autorité morale du chancelier. Déjà. Balobi tokotaka zamba, tobatami na Kabinda santé, tokesi na deuxième étape, tokoti na forêt po biso mo bakolo zamba to préparer, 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 préparer. Mvuela toujours. Babi Mvuela. Mvuela, tokoki kosambela, tokoki kotravaille, tokoki kobenga bakoko mpo batya maboko na mosala oyo. Merci le président Aurélien Lutumba, merci autorité morale, le président Ig Malongi, toujours merci. Le président Ig Malongi deux fois te, nayebisi bino Cour suprême toujours na temps. Donc nde tozoloba kaka bobomona kaka ke Zénith oyo, ah, surprise. Surprise, surprise. Ndako le génie Werason America. Toza lelo tombera jamais. Wera America, Wera America. Nayebi ke Wera America bakosangana awa avec bampangi bato ebele, bastaff, bagrand staff awa ya makasi, banoko ya kote, c'est-à-dire grand concert ezali awa après Zénith. Toza kobeta mama na concert asala 5000 place. Wera America, Wera America, Wera America. Alobi alobi Wera America. Werrason ne tombera jamais. Wera America. Alex Ntima, oyoki boss ndenge alobi Wera America. Wera America. Ouais, Wera America bayambi biso kitoko, basombeli biso ba bilamba, bapesi bambongo, basali makambo mpenza. Tuka Wera America, merci. Tomoni mpenake bino bosimbi mpena bendela Amérique. En tout cas, merci na bato nyonso ya koloba eza te te, toyebi te. Wera America sa bino, ah, nde mobulu kaka kua. Wera America, nayebisi bino boza mystique na sentir ke baaméricain bozalaka baaméricain comme nga mpe kako nakoma nanga déjà américain. Donc nayebi te, Wera America niveau ye wana mpe azokanga kuna déjà. Wera America, Werrason ne tombera jamais. Wera America. Alex Ntima, oyoki boss ndenge alobi Wera America.